Il est le véritable juge dans le livre de Samuel. Première et deuxième, il est notre prophète. Jesus, I believe something happened right now. Devil like or not, something is happening. Nous sommes vidéo de chrétien en exclusivité. Tapez www.casarema.fr. One more time. Miracle. Ask you, are you ready for a miracle? Nazo tuna soko za prepo na miracle. Can you speak? Oko kolo ba mama? Oui, nazo prête. I'm ready. Close your eyes. There goes the fire. Moto ya Bwana. Woman. Mercy. The Lord is saying is they setting you free. Kolo azolo beti azokangola yo. From whatever has bound you. I say great bondage. I seek bondage. But Jesus is setting you free. From whatever sucks your blood. Jesus! Yes! Make her whole. Yes. Commissaire Mobimba. Every generational curse. Génération nyonso ya bilakelimabe. Is ending tonight. Esuki lelo. Come on, shout amen. Batu balobi amen.
Maboke Zandan. Ya Yesu. Pesa mutu moko mbote loba waneza apotre. Waneza mbote ya apotre. Pesa mutu moko mbote olubina ye wana mbote ya apotre. Andimi yango? Andimi. We are so honored to have men of God with me, sisters. Toza onoreko mona batuna nzambe bazali longo na biso awa. How many of you know Pastor Rishi? Combien kati na bino bayebi Pastor Rishi? Oh, were you blessed by him? Popambola maki na matei na ye. Do you love him? Olkiye. Come on, Pastor Rishi, come over here. Pastor Rishi, merci boya bino mbale. Come over here. Yakesi katuzaliao. Hallelujah. Amen. He has been my friend ever since I came to Kinshasa. And he used to prophesy on me. He used to prophesy on me. He used to. That is past tense. Used to. Ye asakola ponangai. Before this ministry started. Avant que tu minister oye banda. So he's a friend. Azali moninga. You know, a friend in need is a friend indeed. Oyebi moninga azalaka moninga tango ozali na posa na bosenga. A friend in need is a friend indeed. Moninga ozana na bosenga. He loved me before even I had anything. Ye alingaka ngai atako na zake nilokote. That's why I can't forget him. Ne yangona kobosa na kayete na bomo na ngai. Oyebi soki mutu alingio na periodi ya pass. Soko komi bisika moko sombele atakoka. Eza solo te. Eza solo. Ah. Amen. Amen. So he has been a friend. Azala moninga na ngai. He has heard a lot. Azala ki na ebele. He has heard a lot about me. Ayoka ebele po na ngai. But he keeps telling me. Me azala ika akoye bisanga boy. Don't mind. Move on. Commit to misate. Yo continue go kende. Ministry is like that. Ministere zala kabongo. You know, it's always good to surround yourself with people who encourage you. Ezali malamo kozala njinga njinga na batu oyo bankuraja kayo. Anyone who doesn't encourage you. Moto nyoso oyo ankuraja kayo te. Drop him. Bwaki sayede. Akene mosika. Is that solo? Is that solo? They keep telling you how you can't do it, how you can't make it, how you are wrong, how you are. Ubanda ko yeb samaka ka. Odengene ko sala yango. Okene ubanda wapi? Oh, yo zama be boy na boy. Yeb sengana yo to kabwani. Wonderful bala moko to kabwani. The gospel is good news, so you need people to encourage you. Sango malamu ezali la bonne nouvelle. Esengeli batu baba na kuankuraje yo na yango. You must have people that believe in God's grace. Esengeli ozala na batu oyo bandimaka grace ya Nzambe. We are not perfect. Oza perfect? But by His grace we are. Nena grace na Nzambe ndeto ozala ka parfait. Through the work that Jesus did on the cross. A travers mosala oyo nkolo Yesu asalaka na ekulusu. So He can't see us anymore. He can't see us. God can't see us anymore. He sees us through the blood of Jesus. So you become the righteousness of God by faith. Raise your hand and say, I'm the righteousness of God. Today. So I want him to greet us. And then he will invite my long-time friend also. Yeah, he also invite him. He is a great man of God of fire also. C'est un grand homme de Dieu, moto na Nzambe. He has traveled around the world. Eye atambola pe mokili mobimba. He's a man with the fire in his bones. When he speaks. He speaks fire. Alubaka moto. He also has been here several times. Yepe adaraki lisusu awa asia ya ipana biso mbala na mbala. And we are never the same. Biso.
We were never the same. We were never the same when he preached to us. So it is an honor to welcome angels. Vraiment, it's an honor pour nako yamba ange. Angels. Ba angelu. Like Abraham welcomed angels. Lokola Abraham ayambaka ba angelu. Powerful things, they don't speak much about them. But biloko nguya bisoto lobaka mingi mingi pona yango te. They usually speak for themselves. Yango moko elobaka sanke to lobakona yango. So now, give Pastor Rishi a warm welcome, please. Siko na lingi bobete lankolo Yesu maboko makasi pona koyamba Pastor Rishi. Bete la Yesu maboko makasi. Yes. Oya zobeta maboko nzamba zopambula ye. Oya zoloba amen nzamba zopambula ye. Oya matisi amen nzamba zopambula ye. Na yelo kola mo sakoli sakola na eko yebisa yo yebisanga kolela na yo esili esili na eko yebisa moto moko azawa oya living la bomo ina ye na yeyo kolela na yo esili ezala bate bele bazole la mingi balali pongite la butu alelo metika la poko alelo buya la nzambo ezala esika oyo eko longo la malaki na yo. Oui, oui. Oya ndimi aloba amen makasi. Na zomo na nzamba zo matisa moto moko la poko leo. Matisangai. Nzamba ko pambola pe ko zo miracle ya mbongo. Pambola. Oya ndimi atele maloba ezangaye. Ezangaye. Tika tengala ko loba mingi tela benyi moto moko azala nguya makasi. Le Bishop Daniel Kapinga. Tango azako ya tozo beta maboko makasi. Beta maboko makasi. Bete la Yesu maboko tango moto moko Daniel azo mata. Yes. Amen. Amen. Ah bo vanda kaka. Tozaka apprécier toni toyoka. On a fait un peu de salin. C'est depuis l'année passée, tout le monde a fait un souk. C'est bon, hein? Pas joué, pas de souk. L'année passée. On a fait un peu de salin. On a fait un peu de salin. On a fait un grâce à Nzambe Zaliawa. Amen. L'atmosphère a bien Zaliawa. Amen. L'atmosphère a miracle Zawa. Amen. A taba symbiote. Et ça déjà du colonna. Yes. Nzambe apambola mosali na ye. Amen. Makasi. Yes. Batuba ya molimo ba yebaka. Ozana posa ya makambo ebelete. Ambiance o ezali awa. Eza ambiance a miracle. Amen. Yota msozo kan sa aventure, mais o sala ma miracle les o sala. Yes. Potoza deja na atmosphère ya miracle. Miracle. OK? Yes. Nzambe sali grâce. Tout à Nigeria, toye, to lobito le kata to pesa bino mbote. Amen. Mais mbote ranga eza oyo. Mbote ranga eza oyo. Tumbola maboko na ola kisanga maboko na. Zwa maboko na yo, tiango libosa monoko na yo. Loba, eloko moko te ekokufa na maboko na ngai. Eloko moko te ekokufa na maboko na ngai. Lobango 7 fois. Eloko moko te ekokufa na maboko na ngai. 2. Eloko moko te ekokufa na maboko na ngai. 3. Eloko moko te ekokufa na maboko na ngai. 4. Eloko moko te ekokufa na maboko na ngai. 5. Eloko moko te ekokufa na maboko na ngai. 6. Tango zo loba moko mibale misato. Et comme il y a 7. Na yoki nguya nzambe zo kitala maboko ya batu 20 awa. Amen. Lelo tango zo zonga. Simba iloko nyoso ekufa. Amen. Maboko eza susu ya yote. Amen.
ekomi maboko ya Nzambe. Amen. Ndenge nazolo bezo sala masikoyo. Amen. Ezo simba yo sikoyo. Amen. Ezo simba yo sikoyo. Amen. Nguyeza yaki na nzeta Moise te. Yes. Nguyeza yaki na maboko ya Moise. Amen. Nzeta Moise yaki ne loko te. Yes. Problem ezaki ne maboko ya Moise. Na butwa lelo. Maboko nyoso ezali awa. Ekoma maboko ya Moise. Nazo deklare bando salama. Ekoma maboko ya Moise. Eloko nyoso zo simba. Et vous allez transformer. Oye Koufaki, et zola ta bon moi. Oye Bola, et zo zonga na bon moi. La évite soi batuba zo yo kanga. Soke zayo telema sote loba. Sidan. Nazo déclaré na boutou à l'élo. Et loko nyo se koufa. Nama boko de bandola tanzoto. La évite soi moutoua zo yo kanga. Satana linga linga te. Maboko de zola tanzoto. Et zola tanzoto. Moto, ezola ta moto, ezola ta moto, ezola ta moto, esika nyoso, o simba, moto anzambe ko pela wana, but ba o comprendre te, something is happening right now. Something is happening right now. Something is happening right now. In your hands. In your hands. I can feel the power of God. It's happening in your hand. The power of transformation. Power of restoration. Power of resurrection. Get ready to receive it. This night. You will not go back the same. Something is happening. I am here for your hands. I am here for your hands. I am here for your hands. I will speak to your hands. I will speak to your hands. It's not a matter of pastor. It's a matter of your hands. The man of God, he will come to release the fire. Fire in your hands right now. Things will begin to transform in the name of Jesus. I believe something happened right now. Devil like or not, something is happening. Maboko ya Moïse. Écoutez, na maboko wa Nzambe. Makambo change. Amen. Soki maboko wa mutu. Écoutez, na maboko wa Nzambe. Numéro 1. Un avancement spectaculaire. Un avancement spectaculaire. Na butwa lelo. Tombola maboko na yo. Nzamba miracle. Nzamba mugisa. Yes. Akita na boko na butwale. Amen. Asimba maboko etombwana. Amen. Omoni pasi pe mingi. Yes. Oleleli batu pe mingi. Loba. Batu bakomi lokola banzambe nayo. Na butwale lo. Hey. Maboko nayo. Hey. Esimba maboko ya Nzambe. Esimba maboko ya Nzambe. Esimba masikoyo. Esimba masikoyo. Esimba masikoyo. Nazo déclaré avancement spectaculaire. Ko banda lelo. Esika ba limita yo. Oyo zara ko zwa. Ezo se multiplier fois mille. Ezo sala masikoyo. Est-ce que zara muta zo yo kanga? Yes. Kisa maboko. Numéro 2. Mi balé. Soki nzamba semi maboko na yo. Tu peux réussir. Okoki ko longa. You can succeed. Okoki ko bwaka yango. You can succeed. Okoni ko jwa succès without ko sanga the help of man. El moto asali si yote me ozu succès na ndenge na yo. It's a number 2. Yoka yamibale. You can succeed without the help of man. Motomoko asali si yote. Nana lobi amen. Hey, balobi boye. Soki nzamba simbi yo, okozwa succès. Soki nzamba simbi maboko na yo,
okozwa succès succès yango mutu moko ta ko sunga yo kaka loboko na ndambe wana esili na bombo na yo lobambe Mutu apesi yombongo te Mbaka mbongi Mutu asungi yote Baka mbwayaze Mutu apesi yoloko te Baka mbwye sanze Nazo deklare Onkso wale kita awa Ataba tu basali si yote Ma ukambo soko mi plasango Soke zayo telma sote Bayayo bayayo Sida sida Baka mbwye bandiawa Agar Zambe nangoy Agar Mama ya Ismaël. Agar mama ya Ismaël. Na kati ya désert. Na kati ne sobe. Maye zate. Ezate. Papa leke azate. Noko azate. Noko azate. Tata mwasi azate. Mwasi azate. Kamaradi bazate. Moninga azate. Agar azolela. Agar. Ismaël azolela. Papa ya Ismaël. Agar abombani. Loba. Abina mona te place mwana kukufa. Hey. Me Bible lobi. Bible. Mbala moko. Sakola. Zamba bimisa mai. Woo. Bata osunga bazate. Aserebo. Me maye bimana desert. Tigana lobe la batu nyo sote Naba ndo lobe la batu moko Muta kusungwa zate Meba ukamo to bali Muta kusungwa zate Ba ukamo vize sebili Muta kusungwa zate Ba ukamo zoto ngandaku Sogi balobyo simba kisi Ndimana bango simba kisi To maboko anzambe Soge simbi maboko na yo Ele kikutu kisi Nazo déclaré yes na vie mutu moko sema satana linga aha alinga te yokubunga ataba tu baboy ko sali sayo okubunga libala na yo izo dépendre te na bato na bato o sali sangai masalisa o sali sangai te je m'en fous je m'en fous o pesa ngambongo O pesa ngambongo te Se mafu O linga ngai O linga ngai te Se mafu Soki nzamba lingia pambo Apambo la kanaye Na evite mutu nazolo belawa Nzambo nazolo belabino Na livre ya Genèse Aza Elohim Na livre ya Exode Aza le libérateur Levitique nombre d'Éternome Aza le législateur La terre. Dans le livre de Josué, il est notre victoire. Dans le livre de Rite, dans le livre de Rite, il est le rédempteur. Dans le livre de Juge, il est le véritable juge. Dans le livre de Samuel, première et deuxième, il est notre prophète. Dans le livre de premier roi, deuxième roi, il est le roi, le véritable roi. Dans le livre de Chronique, il est le gouverneur. Dans le livre de Stas et Néhémie, il est notre architecte. Yenda tonga kabiso Soki batu babo yiko tonga yo Ye ako tonga yo Na le livre ya Esther Yende mardose na biso Na livre ya Job Aza l'homme de douleur Na livre ya Psaume Psaume Celui qui siège Au milieu des louanges Et d'adoration de son peuple Dans le livre de Proverbes Et Ecclésiaste Il est notre sagesse dans le livre des cantiques de cantiques. Il est notre amour dans le livre d'Esaïe. Il est l'évangéliste qui annonce la gloire à venir dans le livre de Jérémie et lamentation de Jérémie. Il est le prophète qui plaît. Aligita mono la passe. Yangonda zolela. Boyo seka. Dans le livre d'Ézéchiel. Il est la personne de Dieu. Dans le livre de Daniel, il est le Dieu fidèle. Même à Tabatché, on a mot. Yakobi misao na moto Même à babwa ki on a libula ba lio Ba lio ba kokanga minoko na bango Aza nzambo aza fidel Ataba tselio poison Ao kanga bango Eske zana mutazo yo kanga Zambe wana azaliawa Yenda zo simba maboko na yo Na le livre ya Ose Il est miséricordieux
dans le livre de Joël, Yoela. Il est celui qui répand de son esprit sur toute chair. Dans le livre de Jonas, dans le livre de Jonas, non, dans le livre d'Amos, il est le bon berger. Dans le livre d'Abidias, celui qui résiste aux orgueilleux. Dans le livre de Jonas, il est le Christ ressuscité après trois jours. Dans le livre de Michée, dans le livre de Michée, il est le Messie qui viendra. Dans le livre de Nahum, il est le Dieu qui rend à chacun selon ses œuvres. Dans le livre de Sophonie, il est le Dieu jaloux. Il est le Dieu jaloux. Dans le livre d'Agé, il est celui qui nous soutient. Or et argent appartient à l'Éternel. Dans le livre de Zacharie, il est celui qui nous fortifie. Ce n'est ni par la force, ni par la puissance, ni par les municipes, ni par les collants, ni par les quinzons, mais c'est par son esprit, dit l'Éternel. Dans le livre de Malachie, pour terminer l'Ancien Testament, pour tous ceux qui sont dans l'Ancien Testament, Malachie, il est le Messie qui vient bientôt. Nouveau Testament maintenant. Dans le livre de Jean, il est le Fils de Dieu. Dans le livre des Actes, Actes des Apôtres, il est l'accomplissement de la prophétie, l'accomplissement de la promesse. Dans le livre de Corinthiens, dans le livre de Romains, il est celui qui transforme. Dans le livre de Corinthiens, première et deuxième, il est notre consolation. Dans le livre de Galates, il est le Dieu de grâce. Vous n'êtes plus sous la loi, mais vous êtes sous la grâce. Dans le livre de Ephésiens, il est le Dieu des armées. Dans le livre de Philippiens, il est notre joie. Il est notre joie. Réjouissez-vous toujours. Réjouissez-vous toujours. Dans le Seigneur, je le répète. Réjouissez-vous. Dans le livre de Colossiens, Christ est notre espérance. Christ est notre espérance. Christ en nous, c'est l'espérance de la gloire. Timothée, dans le livre des Thessaloniciens, première et deuxième, il est celui qui nous appelle hors des souffrances, hors des maladies, hors des problèmes. Dans le livre de Timothée, deuxième Timothée, dans le livre de Tite, il est notre pasteur. Dans le livre de Philémon, il est notre intercesseur. Dans le livre de Jacques, dans le livre d'Hébreux, il est le souverain sacrificateur. Dans le livre de Jacques, il est le Dieu de toutes les circonstances. Dans le livre de 1-2, Pierre, il est la pierre angulaire. Dans le livre de 1-2-3, Jean, il est l'amour fait chair. Dans le livre de Jude, il est celui qui n'aime pas les divisions. Et dans le livre d'Apocalypse, il est le roi des rois, il est le seigneur des seigneurs, il est le lion de la tribu de Juda. Il ne recule pas, il est le Dieu de moi, qu'il te touche, qu'il pousse. Asimbayo, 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 on a présenté un zambo à Kosimba Mabokona. Amen.
lelo ozo kenena maboko moko ekomi sacré. Amen. Sokoza maladi micha maboko yo moko. Yes. Maladi nyonso ezolongwa. Amen. Yes. Esika moto akoka ko salisa yo te. Yes. Soki nzamba simi maboko na. Na kati ya désert Moïse azaki na moto ta ko salisa yo. Satala marashite. Yes. Na tongo abimaki berger. Orio. Na poko akomozonga na iloko mosusu. Mokonze. Même nzete. Le miracle mosusu. Nzete wana ezo bongwana. Ekoma ka nyoka. Ezo zonga nzete. Ezo koma nyoka. Nyoka. Ezo zonga nzete. Ingenda. Eko kiko bongwana te soki Moïse asimbi yango. Yes. Miracle zaki na nzete te. Mais miracle zaki na loboko ya Mose. Yoka. Yo kili kamboy. Moto nyoso. Oya ko pousa na pembe na Moïse. Maboko na epe ezui affectation. Yes. Na butwa lelo moto nyoso ko pousa na pembe na mosali na nzambe mugisha. Maboko ne ekozala affecté. Bo yebi batu boni ba yebi ke tango Moïse na Aaron ndeko na ye bakoma ki liboso ya Pharaon. Eza nzete ya Moïse te koma ki nyoka. Yes. Eza ki ne nzete ya Aaron. Ya Aaron. Nde yango koma ki nyoka. Moïse avani na nzete na zotala. Ya Aaron de komi nyoka. Atini Aaron abok. Moto nyoso ako pousa na pembeni ya moto nzamba simbi maboko na ye. Sakola. Akoma kapena maboko ya bikamwa. Amen. Amen. Makambo ebele zo salama. Yes. Ngaita una vandi na zomo na atmosphère à miracle. Sokeza ki na Nigeria batu baza soute na posa basambe la pona bango. Mutu ye moko azo bika ye moko. Parce que nguya nzambe za na kati sika. Makase. Kaka pona biso tozo rango na retard. Sokeza ki na mboka kuna place nga na osala na Nigeria mbele batu nyoso baza dia mutu nyoso azui deja guérison na esiko. Lobiko. Parce que atmosphère ango essayé a. Lobiko. Mais ezane loko moko Moïse a monate depuis akutana na nzambe. Et ça la maka si place liboso à Pharaon. Tant Pharaon a boaki banzete, ba magicien Égypte, ba boaki banzete komi pe ba serpent. Moïse na minute wana yeba ki te nino akoyi ko sala. A yeba aka eloko mo ke nzete bon wana ka nyoka. Mais formule mususu atikala ko yeba ngote. Mais mukolo wana Moïse ye pas zala ki sipri tant nyoka ya Aaron afongola ka munoko abandio mela ba nyoka nyoso ya ba magicien. Nazo déclarer na butu alelo. Nzamba si prendre yo. Na miracle mo na lo tikala ko mona te. Bando banda ko sambe. So que sayo tiene más sotera. Yo miracle moko na me salamate. Est-ce que batango bi baza ou bi baza? Fungula maboko na yo. Tikan samba tondi sama boko na yo. Tikan samba tondi sama boko na yo. Tikan samba tondi sama boko na yo. Eloko ko kufa na maboko na yo te. Amen. Nzete zalaki nzete a Elise. Me maboko a Geyazi. Mwana lamukate. Mwana la mboka te. Parce que nzete ya Elize maboko ya Geyazi. Nzete ya Elize. Me maboko. Ya Geyazi. Ya Geyazi. Ah. Apeshe nzete kende cha likola mwana. Acha nzete likola mwana. Mwana la mboka te. Pourquoi? Pweza na maboko msu nzamba ye biyango. Limbola. Elisa tiki nzete. A tiki. Ye mo akei. Akei. Alali likola mwana. Maboko a Elize. Nzamba yeba kiabo. Amen. Mwana zongi na bomo. Yes. Lelo. Lelo. Maboko nofo yeba na panta. Maboko na ngai yeba ni na nzambe. Tozo komunike o toza nango. Yes. Nazo suka wana. Eza ki mbote. Amen. Papa ibisi ngai. Soit à moi quelques minutes, y'a mon azui. Mais na suki wana. Amen. Nga na yaki nde na yokaye. Lelo. Lelo. Na lingi. Nzamba yeba maboko. Amen. Paranyo swazali yao. Bole mbate. Paranyo swazali yao. Yes. Moboti nyos. Moboti. Maboko na yo. Moko. Nzamba yebi yao. Amen. Oko chika na kukunda mwano ya yote. Amen.
Tika lelo ordonnance ezala signé maboko na yo nzamba yebia. Amen. Miracle zo salam. Tomba su maboko pona mbala suka. Nzambi. Oyebi maboko ya papa Baraka. Oyebi maboko na ngai. Nzambe sala grâce oyeba maboko a moko na moko azalia. Amen. Nzambo a se révélé de Genèse jusqu'à l'Apocalypse. Maboko ango yango. Yes. Naza sur maboko nyo se tombo a mepesi offrande. Amen. Na lingi maboko ane vivre miracle. Amen. Et vivre miracle. Amen. Et vivre miracle. Amen. Et vivre miracle. Amen. Et vivre miracle. Amen. Shata la mara se tele bouche. Kolobalo o mrote. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Attendez encore Jésus. Jean maboko nyoso bibale. Tchasiko na mutu na yo. Et si ka nyoso problème eza na kati ya nzoto na yo, moto ko bima na maboko na yo, ezo kita na nzoto mobimba. Yes. Yangwane zo sala masiko. Yangwane zo sala masiko. Yangwane zo sala masiko. Yangwane zo sala masiko. Po maboko wana nzamba ye biango sikoyo. Maboko wana nzamba ye biango sikoyo. Na kwa hiko simba batu mena siki nzamba ye mwa simba maboko wa batu. Maboko wana ezo kota pezo salamu sala. Saint Esprit merci. Saint Esprit merci. Saint Esprit merci. Na ibite problemi niye mimi o awa. Awa na zolo ba quelque chose se passe. Quelque chose se passe. Quelque chose se passe. Moto ezo kita na nzoto na omo bimba. Moto ezo leka na nzoto na omo bimba. Na zomo na quatre personnes au maboko na bango simba mie pa nzambe bazo bimiso na libulu moko mulayi ya makasi olota ki ndoto mona ko zaki na kata libulu quatre personnes bazo bima esika nyoso ozali okopumbwa place ozali na nguya na yo teme na nguya molimo santo ya ngonde bandio sala masikoyo na zo mona quatre personnes bazo bima na mabulu bazo bima na mabulu okopima okobima okotombwa mape okosote na nguya nzambe oyeza na kati esika oyo parce que loi salami maboko wana nzamba ye biango nazo konte 1 ti na 4 e bandio salama 1 2 3 4 simba masikoyo. Quelque chose se passe là-bas. Quelque chose se passe ici. Quelque chose se passe. Quelque chose se passe. Quelque chose se passe là-bas. Ozo simbama. Ozo bimana libuluana. Ozo bimana libuluana. Ozo bimana butualelo. Ozo bimana butualelo. Azo simba. Azo simba batumi bale batikali. Esika nyoso zali. Ozo simbama. Waleza basinya. Kenzamba bando yeba maboko abatwawa. Zamba bando yeba maboko abatwawa. Soke sala menu yo. Kene nanda ku place ofandaka. Bandako sala ba miracle. Quelque chose se passe. Abando simba mutumo kwa tikali. Azo simba mutumo kwa tikali. Maboko ya yoana. Moto ezoleka. Moto ezoleka. Moto ezoleka. Moto ezoleka. Quelque chose se passe là-bas. Moto ezoleka. Moto ezoleka. Moto. Yes. Yes. Yagana bangwa, yagana bangwa. Kusana na bangoli boso ba wema. Yagana bangwa. Moto nzambe ezoleka na maboko. Ezoleka na maboko. Yes. Ezoleka na maboko. Yes. Ezoleka na maboko. Yes. Saint Esprit merci. Saint Esprit merci. Bilembo yango ke nzamba bandio yeba maboko na yo. Amen. Nzamba bandio yeba maboko na yo. Amen. Nazo déclarer batu bazo yokanga. Yes. Bobole kozala su muninga na yote. Profete kozala muninga na yote. Yes. Celibezo tika nzoto na yo. Amen. Celibezo tika nzoto na yo. Amen. Maladi wane zo kende. Infirmite wane zo kende. Maboko wane zana moto. Yes. Moto ezo leka. Moto ezo leka. Opération ezo bimisa ba miomi na ba kiste. Eba ndo tika vina yo. Yes. Eba ndo tika vina yo. Maladi aliboma ba cheki na mutu na yo. Yes. Nengo che maboko na mutu. Awe. Maladi wane zo longwa. Maladi wane zo longwa. Maladi wane zo longwa. Maladi wane zo longwa. Ezana 3 personnes. O moli mo santo azo simba. 3 personnes. O lala kana mutu moko. O yo mona kaye malamu te. Mutu moko lala kana yo. Mutu moko tambo lakana yo. Maboko wa moto ezo kabola ona mutu wana ezo kabola ona ansi wana boka bwana. Yes. 3 personnes bazo kabwana bato misato na mutu wa mema kabe seki na vina. Yes. Oh.
Baba. Aujourd'hui, nous avons
Ya bokolongo no ya nzoto ina ya kokende lisusu na mboka ya bapaya ezali deo ONG la santé c'est la richesse a memeli biso club de santé la santé c'est la richesse bazali na machine oyo ezali kolakisa maladi nyoso oyo ezali na nzoto ya moto otie makolo na yo na mai batie nzoto na yo na machine maladi nyoso ezali kobima yango moko na malembe nyoso tala ndenge maladi ezali kopakata mbangu tala mai ekomi noir pe salite elingi koloba maladi nyoso ya nzoto na yo ekei yo pe na mbala moko moto a telemi a bikisami pe a tamboli pepele spécialiste Tongo Brian azali ko bikisa rhumatisme diabète prostate mokongo pasi ba vertige onga miso kilo estomac etungisa yo mbula na mbula tension ezila kase batache na nzoto spécialiste Ntongo Brian azali ko bikisa pe ko silisa yango bazali pe na service ya radiologie échographie pe ezali yo laboratoire complet oyo ekotalisa maladi nyonso ezali ndeko kima kaka mbango na première rue Dilando na avenue Bonaké numéro 1 na limité industrielle to pe obengi bango na nzela ya singa na lombango mpenza tala kamata bik kamata papier koma numéro zwanoki 09 93 23 93 25 club de santé la santé c'est la richesse mbongwana na kati ya république démocratique du Congo. www.gazarima.fr